diki na bandeko balandi ya Kin Label News, Kin Label News. Tous s'abonner massivement, la chaîne bino moko yango yo Kin Label News. Ozana maramna yo publicité na yo maramna yo yaka aw. Olingara ba filmer yo surtout biso bande on a biso ba na poto oza ba libanda mboka oti poto za beso ba filmer banda na aéroport si place ozalaka toya ozana mariage na yo to filmer yo toya wana flat na yo ba filmer yo toya wana restaurant na yo ba filmer yo toya balobi diki na bande ko balandi News Congo Kin Label. Kin Label. Ça y est, au contre un d'accord battu, ça peut s'emboter. Ça c'est une poétesse. Continuez à Kin Label News, Kin Label News. Bonjour, bandero, tout balandara biso na Kin Label News. Partout Bozali, partout dans le monde, place Bozali, Bambote na bino trop, Bambote na bino trop. Bon, lelaki to. Tout le monde a maître moko boye. Maître moko boye amuke ya pembe. Mobali ya pembe côté ngwinanda côté tout le monde a maître moko amuta kisi. Est-ce que c'est réellement aza muta kisi o pombale mbele trésor nganga ke yuluki la biso maître wana toujours mona yé partout na ba fiche. Toujours mona yé partout na ba chaîne de télévision na Kinshasa, na ba chaîne na biso ya YouTube. Toujours mona na ba Facebook. Na bakite ngamo fona luka maître ngwa sala rapi ngamo na luki maître ngo na luki maître ngwa bino mo mona ye ya koloba ndi bolela lele to maître ngo nani maître ngala kisi maître ngo ala kindoki bo ala kombo mo mystique obno pesa ngango yemo paloba oloba be kombo na azala na plateau bo mona maître ngo. Bonjour maître. Bonjour. Maître bandeko balandi baotala yo balingi bayeba o nano kombo na yo nani tato ele mosusu baobosana po bayebi deja na elongi bayeba nano na kombo lisusu. Kombo na nga na Maître Satonge. Maître Satonge bobelanga lokela bino ye Maître Satonge ye bolobaki to ote azaki mutakisi mutandoki pomba yo komona ngayo nazana eti nasimbi maître nasimbi mo muke to babi maître mo ali mo la ye nasimbi ye babi maître ali mo la babi na muke mais costaud maître bandi bolanda yo bali bayeba babulu ko yo salaka eza bokoko ou bien eza kindoki. Bon pour tout qui débélé ngai nazali comme un traduit praticien na bikisaka bato na base ya plante mpe na bikisa bato en base ya nature donc toloba na spiritualité. Donc na spiritualité mpe na bikisaka soki moto aye na ngai po moto obengaka bahéboriste po batetaka na baplante bokolo nyonso to eza na kati oyo ezalaka tobengaka bokolo po bato bagangaka okoyo bambaso babiloko nyonso to wana mpe ya mibale na un maître mystérieux. Un maître mystérieux. Donc, par ici, un maître mystérieux. Les choses n'a pas traité. Parce que presque, surtout, où les allés, un mystère quoi. Donc, y compris les gens dans ma campagne, tous avons la carte à mystère. La carte à mystère, tous avons le rôle pour la nette, il y a un cadet, moto à Kabolingo, donc moi, c'est qui je comprends. Donc, maintenant, nous avons au salaire de ceux qui montent au Luka. Mobali wa kimaye pana yo sala yango yango na signature malobata mobali oyo mwasi akimiye soit oyo mwasi pe mobali akimiye totiki place wana te moto pe aza problème mabota abotaka te eza na bakambo suza na ntango moto aza mabota azobota te kapara mosusu ezali oyo ezali normalement oyo eza makambo esili kotala nzambe ye oka yebi mosusu mpe ezali makambo ezalaka ya biso ya bakoko na biso tozali nango asa mokili omona moto mosusu mpe akanga mabota obotaka te apartir wana mpe nazola yango solution donc naza presque makambo nyonso to oyo esengeli bapasi presque maintenant nalandaki video mobi namonaki obimisaki motu mbongo na libomo nayebi te meke na komisu bokoko lisusu meke te oyo obimisa mbongo na libomo oyo tobengango badémonstration démonstration aka mais
na bazaka penda mingi na yango te na bazaka mingi trop ya mieux traiter moto démonstration za démonstration nene mosala eza mosala mais au wana ezalaki kaka uniquement mpona bato mosusu bazala baki na bosengaki aluka komona nde alakisaki bango normalement nazalaka habitué ya kosala na démonstration. Maintenant nakotuna question mo bisoko okorépondre nga natuna question problème eza te maintenant natuna nono yo na maître noir bozalaka na ye ndenge nini bozalaka bandeko mpe bwa bacamarade mpe bwa balakisi moko nayebi te nanga natuna nono. Bon, tozali awa na kati ya plateau noa azali kola collègue na kati ya collègue ye azosala makambo oyo eza kotala ye nga mpe naosala makambo oyo eza kotala ngai donc ye soki aza na makambo oyo azosala po ye makambo eza ya ndenge na mais nga mpe naza na ndenge na nga donc ngai mpe naza lokola tobenga label donc nga mpe naza comme na label nanga donc naza mpe na bana nanga nga mpe naosala nini naza mpe na bana oyo nasala azalaka na bango donc namona video mpe maître noir asalaki apelisa soso moto soso mpenza apeli moto mais soso azotambola selon yo événement nasalaki est-ce que yo kosala plus que wana ou bien nayebi te omoni ngai nalingaka mingi te koluka kolanda moto donc soki moto asalaki eloko moko boye ngai mpe naya na kosala donc jamais donc ngai nasalaka makambo oyo eza epa na nga moko donc ngai mie nalobela makambo oyo ngai nazosala po bato bamona envers nga moko leka ya ndokobeta lisolo moto nasali naluka nayeba bon eza mpe mbala liboso nayoka namonaki yango apartir kaka ya ndenge biloko olobaki na partir ya youtube namoni mais jamais teke ngai nakoluka nayebo te nde nayebo naye siko mpo nasala nini nabatre nasala presque koleka ngai naleki nono na kati ya mystère quand même ezaka ndenge moko moto aleki moto na intelligence ya mystère eza te yebaki na kati ya secret ya mystère eza lokola ebale oyo etyola mai etyola moto oyo otukaka na kapasité donc soki moto amoniki akozwa kopo azwi kopo oyo omona lingi azwa tuku mpo mema na ndako azwi tuku tandis ke ngai mpe nazotoka mai selon ndenge ngai moko ezolingela makambo na ngai emarché moto na moto ntango azosala carrière na ye na carrière oyo ngai nazosala carrière na ngai kende naotambola na bato na bato na linema oyo naza nango bosenga yango moni parcela ebimisaki maintenant tu n'appelles mais pardon maintenant tu n'appelles na moni na tu na mona mai oyo nango eza mai ya nini na mona ko couleur wa emo essence c'est pas déjà mai ni mai o komo nango aikosaki ali aikosaki aikosaki yango ezali na mai wana musala nango ezali yango nde mutu ezoko mikolo ezokobikisa ndenge eza mai oyo nasalaki bapriere nanga j'espère ke nasali bémission presque mingi so botali bachaine basite presque po mwa ebele bayebi ngai bayebi mpe mai oyo donc mai oyo etraité tous les cas spirituels donc tous les cas invisibles na tous les cas visibles oyo tozomona yango nasalaka yango donc motu oyo akozala na bosenga ya mai oyo na kati ya mai oyo na kana soto oyo akozala yango nde na nsima kolakisa ye forme ndenge nini akosalela yango donc mai oyo nde eza boye motu tu ana besoin ya kobota akomela mai oyo donc soki moto akobota akomela yango te nakolakisa ndenge nini akosala donc motu ni bato mosusu aza na besoin vitesse azwaka mbongo lelo amapeka patron lelo omoni na kati ya matie soki totya ke lelo donc na ye nanga likambo nika lelo moni lelo j'espère malamu tomoni eza mai ezali mai oyo nasali yango bapriere nanga na kati ya bapriere nasali yango pendant 2 jours nakopesa bino mpe bakendaka mwa ebele ata lelo nde bokendaka na baeglise so okende église bokendaka ntango bokende kosambela na église bakopesa bilelo ingo bakateka le même jour wana bon nde nazwi na sokolo lelo nazwi bongo te ezali na ntango ozozwa yango ongai na biso kete omoni eloko oyo kanango kani oza nango naza na ka par exemple ya mwasi aboyi ngai po wana eza makambo nde tokosola na biso ndenge nini okosala mpo na tini otie nango ekendaka po tokenda presque bapaye pele yomo ekutokende po bato ozobenganga mai ezokende nde nakolakisa siko ndenge nini nakosala mpona nini ozwa yango osalela yango donc lelo nakosala yango jour edele yango kokante dele na jour yango mpe osala nini ozwi solution ya makambo ezala c'est ça. Ok, donc tout on a besoin mai oyo mais que ce soit baka nyonso oyo aza nango donc soka milima oyo ndenge okopesa ye ndenge akosalela yango maître tonto chite mpe maître est-ce que nayebi te bandeko bazolanda o na tv toyokaka mpe bokotaka vie edingo edute banimaka vie edingo te nayebi te bino na vie edingo bosalaka boatradi moko te bien boza bamaison moko te bien vie edingo ya na maison nayebi wana maison na bino
omoni on vrai dire koloba omoni ngai mingi na plateau nalingaka mingi te oyo bakotouche point de vue ya moto mosusu donc ngai nayebi na vie edi nakoloba teke te ngai ne mpona makambo nasalaka ye asalaka makambo na ndenge na ye biso toyebi ye banda kala donc toyebeli ye ntango azalaki biso tozali na mikie bebe kwa comprendre ntango tokoli toyokomona moto okoboya moto ndenge wana te ozo comprendre mais na minute oyo yango nalobi kete moto na moto azali na makambo nde osala ngai mpe naza na nini na ngai mpo ngai nazosala donc nakolinga teke mpo na nazala malamu efaleke naluka nayebaka bato epal tandis ke ngai moko nde navandi boye naza na connaissance oyo ezali ya ngai naza na makambo oyo ngai naosala oyo etali ya ngai moko donc nakolinga te kokotaka nani te moto na moto aosala nini yango na bandele moto na moto aosalaka nini azosalaka nini chemin na ye quoi comprendre moto aza na carrière na chemin na ye donc ngai mosala na ngai ezali kaka kete na guérir bato baza na baproblème donc pas souci na ngai yango wana oyo aye na ka na ye na traité baka misusu ya bato misusu ezali na atiaka ngo mpenza kala te mpa moto mosusu akoluka koya mpo ayoka ayeba diki babi tosabone massivement maître nana tuna question mon maître ebongo bato baza libanda ya mboka bana kishasa te baala sur les États-Unis na France na Belgique tantôt na Cameroun boye tantôt bayibaki ye kuna na États-Unis oyo baka osalaka yango wana tantôt bayibaki mutu tantôt mutu mwasi na ye akimi ye mobali na ye akimi ye oube mutu ana kamo boye ya spiritualité tantôt na zozo na famille nango bakanga ye bachance tantôt na zozo mutu ana donc aza na problème ya kobota bokosala na ye ndenge nini j'espère que ntango nayaki koto oyo nayaka kotalisa yo mpe nabimisi mai oyo nayaki kotalisa yo tous les cas ya moto aza libanda bapeta lelo nayebi ndenge nini soki azwi numero nanga na kati ya numero na ngai nde ngai nakoyebisa ye na partir ya numero na ngai nakopesa ye soki abenga apesi nga ta na ye nde à partir de cela naoluka nazali nasungeli mpasi nyonso azali yango atali soki naza na bato presque basi ebele na europe oyo atraitaka bango en faveur ya mai oyo ezali mpe na makambo nango ezosala so esengi mai yana bagence eza ebele nakoyebi nde nini nakotinda mpo ekomi mpa na yo so esengi naluka nasala yango spirituellement ngambo naza na ndako yo parcelle mpona oza solution na yo nakosalela yango mpe à partir ya awa yo mpe nyonso ozali ozwi solution yango mpo moto nyonso tu akoyoka akontakte ngai azala na nga mpo azwa ayeba ngai nde akozwa numero na ngai yango oyo plus 200 43 089 plus 243 89 800 27 63 euros les autres mètres plus 243 plus 243 89 tokanga mara papa tokanga jono na biki je peux téléphone tu bani mettre bandela plus 243 plus 243 089 800 27 63 bandeko donc oza deja na kaye deja nasi okomi oza deja na biki nasi okomi oza deja na telefone nasi okomi donc maître asungaka ti libanda ya mboka atoza na États-Unis partout atoza na fin franc ya États-Unis fin franc ya Afrique d'ici fin franc ya Belgique obenga mettre na numéro oyo apesi benga mettre na numéro apesi oyo ou bien obengi numéro na biso oyo topesa o numéro ya maître on comprend obengi maître de sali ba ko mama mutuna maître lo tinde lo mai oyo eko traiter o ti place ozali atu bungsaki mobali atu kufela bana ata yo bala bali obala 4 fois 5 fois pourtant tout la chose ozana ni logo moboye et empêcher ko ke ozana na basi na ndakuté tu comprends balinga roté yana basi musu balinga bango te bazali ya bina ba jomu musu ko wana ba mbongo na yo ape boga ape propre o basi balinga côté maître ça makambo wana ya bina basi musu ibali baboya rabino donc mbali ga lela lina lo ba boyo isabu tutu ba bloka yo ba bloka ba kanga yo maître sunga mango atoza libanda toza libanda maître ça na sunga maître to komina suka émission na biso liba suka no eza ndenge nini liba na ngai suka ezali ke motu nyonso oyo azali na posa na ngai yango wana numero yango napesaki bino motu nyonso tu aza na problème toutes les sortes de problèmes aza na donc c'est que soki contacte ngai na numero oyo nauti kopesa nde akozwanga donc
asuka na ngai wana balobi diki na bandeko balandi ya Kin Label News Kin Label News Kin babi autrement dit Pomba Lembele original yeyo Trésor Nganga yeyo molobeli na bino yeyo voilà ba réalité ba vérité à émission Pomba Lembele original yeyo voilà ba vérité na si bomoni maître yeyo maître nani na bosse maître Satonge. Donc, bisous nous toka bali sur la Satonge na bekole Québec école changer couleur Satonge motokima Satonge all bara yeyo arani boga ara vilain bisous nous te dika ke bataba kisi ala bataba salité bara bama ke yeyo bomoni mettre lobby apesi numéro na yango wana na si numéro na yango wana donc bobenga bakanyo so bozana ngo boya pas mettre yewana mettre Satonge babi diki tout s'abonner massivement tout s'abonner massivement l'émission à Kanda l'émission à dégâts mettre Ken élève du maître maître mettre limisa na tuna pona mettre Ken ce que mettre Ken na ibarati yi azala maître bien za relève na yo wana zali mona eza mona ona lokana de misaye pe déjà zali da problème mais attendant que moi surtout phase non kota papa ne pas ça ne akolisa mama yele abakisa mama yele yango na tese bino ibande tete mai connaissance eza lokola mai oyo ezochola na minute na oluka nata na quantité ya bido ya mai oyo azotoka j'espère que la quantité ya mai azotoka déjà ça dit itondi mais azana no pena papa na epoisa ni abakisa diki na Kin Label News TV tout s'abonner massivement sinon les boutons tout n'enga tout mettre Ken Zaranani donc mettre ni na c'est bisidino boki mettre Ken je sali tino monda na Belgique tino monda balobi Gisèle Nganga petit sœur na ngamoko leki na ngamoko Gisèle Nganga Junior Nganga place Ozali motrato ena Ena kitata moi si à taille le quoi 50 anges dans lola moi soit sokolaka ebele belé ko le gambisa mai na kosokola moi ça ba poil le roi pelusa mama Maria na lola tino monda na Belgique ya gesha gelon ya gesha masana ngamoko ya gesha mwana poto ya tongo masana ngamoko junior bongongo na kauka bambota trop place Ozali papa Théo Mutambai mobali ya taille le quoi 50 anges na lola couleur d'origine mobali ya pembe ndenge mona maître Satonge bakotaka ngongi na ndako te mwana mwindu cordon mwana mwindu cordon mwana mwindu tala bino diki bobi kaka na suka émission kaka nde na sekisaka bino kaka nde na salaka bino kaka nde na lobelaka bino pomba